C'est un lieu reposant. C'est un lieu paradisiaque. C'est un lieu confortable. Alpha Flat, cadre idéal pour rendre votre séjour agréable à tout point de vue. Chambre standard et VIP à des prix défiant toute concurrence. Nous sommes situés au numéro 3 de l'avenue de la Montagne, non loin de la maison communale de Ngaliema. Pour vos réservations à partir de l'étranger ou sur place en RDC, contactez-nous au plus 33 62 89 33 889 plus 243 89 27 31 994. Alpha Flat, vous servir est notre devoir. Bonjour fidèles internautes, soyez le bienvenu sur Sola Vérité, Sola Vérité, émission na bino, oyo bino toyela bino, toujours vérité en face. Aujourd'hui, j'ai réel plaisir de recevoir aujourd'hui DJ Lutonadio. DJ à Paris, DJ à Angola, DJ à Kin. Lelo tomeka ba ensemble na bato balingaka biso. Merci d'avance bandeko tout ba partager biso. Merci bato ba soutenir biso physiquement, moralement, ba soutien na bino sala biso. Toza toujours motivé pour na osala mosala bien pour na oyambela bino bandeko na biso. Lelo toza na DJ Lutonadio. Bana to ya Paris na to yamba DJ te. Bon, DJ Lutonadio atomboli sapalo bino nga alingi na lika moto ya liboso na Sola Vérité pour ya kosola pe vérité puis to ya oyeba ba événement ezoleka na Paris, toujours toujours komona ezo circuler même dans ba province ya Paris. DJ Lutonadio yango yo to yambi. Donc restez connectés, branchés na bato tout balingaka DJ Lutonadio, bo partager émission, bo poster na ba snap, bo poster na ba page Facebook pour nous soutenir DJ na bino. DJ Lutonadio, bonne santé, bonjour, bonsoir. Bonjour, bonsoir, Miguel Masola Vérité. Bonne santé. Pepele ya moto na ngai. Des fois te parcours na oto toyeba bato bosusu biso oyambi yo na émission na biso, mais bato ebele mpe baotala bato bosusu bamona na TV to na ba YouTube. Parcours ya DJ Lutonadio, obandi kobeta miziki wapi? Bon, ngai musique na bandango na Angola, mais naza moto ya Angola te, naza mpe moto ya Kini oyo mpo oza moto ya Kini quoi. E musique na bandaki kolinga yango depuis na Kini kala. Nazalaki na bato na biso bazalaki ba DJ kala na bakini oko, ba DJ Appel Masque, na pesi ye mbote, ba DJ Abdul, bazalaki bana quartier na biso kote biso Bakasavub, bazalaki so baosala makambo. Ngai mpe na nde osalaka toujours wana. E ntango nakendaki na Angola, na activaki yango. Donc na bandango mpena na Angola quoi. Na Kini obeta na bar nini? Bon, na Kini nazalaki na To na boîte nini? Na Kini nazalaki na Kasavub, na 6 étoiles na Éthiopie. Bato baza na Kini, napesi bato to ya Kasavub mbote quoi. Kuna obeta to ozalaki ya mosu assistant ya DJ moko? Nazalaki assistant ya DJ moko. DJ nani? Appel Masqué. DJ Appel Masqué. Mais bato balobaka mpo ani, bato balobaka ke DJ Prince moto alakisa wa mosala. DJ Prince aza na Angola, sikoyo aza na Brésil, topesi ye mbote DJ Prince. Bato baloba seno bato omoni nga mpe yamona avant na yambo nayoki yoki mpe bato balobi papa na yo, donc moto aforma yo eza DJ Prince. Nde base trompaka? Te, base trompaka te. Moto aforma ngai aza DJ Jazz, mais DJ Prince aza bato bazala na ngai quoi, comprendre? Nde balobaka ke moto mosusu ozalaki na motu alakisi yo makambo te, mais atie yo kaka ozala pembeni na ye. Après, ntango okepa motu mosusu, motu mosusu alakisi yo ba affaire. Ozalaki bureau ya DJ Prince? Nazalaki parmi ba bureau quoi. Ah, ouais. To bazalaki na ye, mais DJ Jazz moto aforma ngai. Na Angola? Na Angola. Donc lokola na deux formateurs? Oui. Na Kin, na Angola. Na Angola, première bar nobeta to première chose ezalaki nini? Bon, Mathieu 77 heures Angola, bato bayebi Angola na Palanka. Naleka na Mathieu 77, après naye Bataclan. Bataclan, mama Monique, napesi ye mbote. Après nayeki Bokolo, mais naleki mpe pa Bapaulo Tudilu quoi. Ah, les sénateurs, topesi ye mbote. Tolingi toyekola eloko moko lelo mpo tondima moto ebobeta musique bino bwana expérience, moto mpena ase sentir ke akomi DJ, toyeba nde? Bon, neti ngai, mpo nayebaki moto akomi DJ, DJ eza mosala ba noble, DJ eza mosala ya bato tu te, parce que lelo ekoma mpe omonaka moto moko boye aa na ma flash disque na ye, atie ma de nzembo ne trois nzembo, bato baobenge DJ, comprendre? Neti na bamikili biso na ba Afrique tozwa ntango otangela yango te, mais na mikili awa bato bakendela yango mpenza chik poko moko ya David Guetta, comprendre? Donc DJ eza fo balakisa yango. Okolamuka te chez bino yo moko obiki lelo nakomi DJ, non, parce que eza mpe na ba notion nango na kati ya DJ wana, comprendre? Donc DJ, koyeba yango kaka eza kaka te kolamuki mama oyebi yango. Donc bayekola yango, mais mpo oyeba mpe ke motu oyo mpena aza bon. Ndeti yo mpe mingi nema yo moko otalaka mpe bamusike ya mboka na biso ti oa mpe na baartiste mosusu soki oyemba omoni ah, oyo azoyemba ndenge atika yemba parce que musique yango kaka napesi mpe nanga Papi Mbavu mbote, ayemba ndenge ondie Papi Mbavu kua te kwa wangela ya kuza. Mais so otali mpe moto mosusu mona opena banzela papa oyemba opena penda penda comprend nde biso mpe tozwaka bato mosusu, frère. Nga alingi, nalingi émission tozosala, bato bacomprendre eloko moko. Natuni question na poani parce que dernièrement nakenda fête moko na Anvex ya Evan Tumba. DJ abetaka, abina na bamatériel, abina na biloko tout, mais enfin babi abeti musique bien te. Mais natuna pere wana bi, ah, tozalaki na Anse Luzulu. Anse Luzulu napesi mbo kuta otakini abi, ah, DJ azolalisa musique fête mingi. Nga akenda naka konime vite fait, mais natuni pere yango, ayesi nga na expérience ya 20 ans na mosalaki DJ. Ah, mais 20 ans, mais bato baréclame, bato nyonso presque baréclamaki abeta musique bien te. Na nga mo mpe namonaki ve aobeta musique, abeti Ferre, alongwa Ferre mo Lwambo, Lwambo azongi Fally, aosakana do ndire ambrie piste en fait. Yango na biyo oza DJ, omeki kotalisa biso po todécouvrir ke DJ ebobeta musique, toyeba ye mo nde totala. Bapere baotala biso, bato baolinga mpe babala lala baotala biso, bato mosusu fo babala toka na maîtrise, toyeba DJ te. Mo lelo lokoloba toyebi ke Fally aza grand chanteur, toyebi po totalaka nde oyemba, toyebi mpe Ferre Gola grand chanteur, toyebi mpe Héritier grand chanteur, po tozotala, toyebi toala bango banini, tokoyebela bango. Mais ba DJ tokoka maîtrise bino te. Bato ebele basala baerreur na basoirée, na bafête, abengisi DJ mo boye, ayeba yebisi kaka DJ wana, ah, DJ bo tosololi, ayebwe na fête, asali des arts. Fête libala yaka une fois na vie, oyebi kaka. Nayebi nde mama ozalaka. Siko bandeko mpo basala test ya DJ ke ayebi obeta musique, bakosala ndenge nini? Mais explique biso, eza domaine oyo oza nango depuis longtemps. Ngai soki ndeti ngai nalongoliki, naza DJ te. Mpo nasala test ya DJ ayebi kobeta musique, faut asepesa bato oyo baza na soirée oyo azobeta. Ah ouais. Tu comprends? Parce que DJ abetaka musique na bato oyo azomona. Comprends mingi nima okoki jamais kobetela bachinois. Musique eza universal, mais jamais okobetela bapapa mikolo banzembo babebe tianda na feti, ekosimba te. Jamais mpo kozwa bana 5 ans, obetela bango balutumba nsima wana bavelwambo, ekosimba te. DJ apesaka savoir na ye na bato azomona. Donc bandeko, prochainement so balingi babala, faut batalaka bavideo ya ba DJ to basoirée ya ba DJ. Natalaka mpe bavideo ya basoirée ya ba DJ. Mpona oyeba vrai DJ. Bazwaka kaka DJ te parce que non te, omoni par exemple DJ Love abetaka makasi, ozwi ye, to DJ Arsenal, to DJ Ken, ozwi ye. Non, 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 to DJ, non, non. Paris Barcelone, osala mosala na Kine, oye na Angola, Angola oye oza na Paris, précisément na France. Oza na temps, oyebi mpe kuna na Kine otangelaki yango te, na Angola mpe otangelaki yango te. Awa nayebi te soki ozwa déjà baformation to obakisi nini na domaine yango. E Paris ebakiseli nga makambo ebele, surtout na boulot na ngai. Bamatériel ebele na bako utilize yango te, grâce ya awa nakoma kosalela yango. Banotion mosusu mpe nayebaki te, makambo mosusu nayebaki te, grâce ya awa ya Paris nakomi mpe koyeba yango. Neti nini, babiloko nini na domaine na oyo na Angola ezalaki te, oyeba kosalela yango te, awa osalela yango? Neti neti eya bamatériel mosusu na Angola, parce que Angola eza pays lusophone, eza lokola awa te. Awa eza pays francophone. Eya na bamatériel mosusu eza kuna oyo bango basalelaka, a mpe eza nango, mais awa olemi soka ba DJ bakakila yango te, comprendre? Mais kuna bato basalela yango vite fait. Eza mpe na bamusique mosusu ebetaka awa, ebetaka monde entier. Côté kuna ele mosusu mpe ekotaka mwa, ekotaka mwa vite fait. Donc eapporte nga mambo ebele, barelation surtout, e nazotangela mpe so boulot yango. Ah ouais. Avantage nango yango wana. C'est bon. Lobi mpe nakoma mpe kodefendre mboka nde tomona bamasa mosusu ya banigeria ti ba DJ Black Off bakende na kolanda Fally mpo mwa mpena Fally akebwe akezwa trophée moni mpena DJ Paulo Alves ya ngolais aye mpena na drapeau ya mboka. Comprend mpena bawa DJ mpena auti Afrique du Sud, auti mpena Nigeria, aye na Davido. Donc Davido mpena azwi trophée, DJ mpe azwi trophée, bazongi nango na mboka. Mais kotuna biso na Congo ezalakazalaka mpenza te. Donc towana DJ moko te lelo tokolobeta tolo akendaka kozwa mérite to trophée na libanda mboka, aza te na Te, aza te. Yo wa moto ya miziki, bapapa Mopasolo, Michel Kombe, baza bato ya ndule ti me bafa ya basket barisiambo bayima mona oloba ti est ce que so omona deya na festival moko boye ya Congo, DJ moko pene na drapeau ya Congo boye akezwa trophée, azalaka te. Siko nini ezanga biso? Tosala na biso makambo yango, mais tosala yango penda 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 bien te nde baya mosusu baosala yango. Bango baosala yango ndeni? Bango baosala yango, biso on dirait bino bosala baeffort te bino. Bango baosala baeffort plus que bino. Kolongwa deya DJ alongwe Nigeria, akezwa trophée na Canada, na États-Unis, ndenge olobi. Pourquoi pas tona ba DJ na poto baumeli, bino mpe bozoye ba DJ na Congo baza DJ, ba DJ Rissel na Kine. DJ Rissel, DJ Abdul. Ba DJ Abdul, ba DJ baumeli na métier, baosala baosala baeffort, parce que lelo kotanga même na internet, otanga kose former. Eza nini boza bloqué par rapport à quoi en fait, ba DJ bacongolais? Ba DJ na biso ya Kine baza mpe na baboulot. Nakominimize bango te, parce que baza bana mboka, bafrère na biso. E biso moko nanu, biso moko nanu comprendre. Bon, nakoloba tolamuki sikoyo, tolamuki sikoyo. E totindikaka mpe culture na biso te kala. Sikoyo mpe tozotindika yango te, parce que bayaya na ba DJ na ntangeli mingi enyema so bakei esika bakendaka na bastate, badefendaka couleur ya mboka na bango. Na musique na bango. Na musique na bango. C'est ça. Soki omoni mpendake DJ Nigeria ye aye na afrobeat, aye na afro nage ya bango ko, aye mpendake babengi ye parce que nduli na bango. So omoni DJ angolais aye, babengi ye parce que ake défendre kudu, azobeta yango bien. So omoni na South Africa babengi DJ Black Off, ake défendre house. Comprendre? Biso siko côté na biso, rumba mpena boye, tobeta mpena, totindika rumba, tozalaki focaliser na makambo mosusu kua kodiembela baninga. Babengo ndeni ata yo moko, yo moko ya bino okalkile yango te, okalkile ya baninga, tandis que baninga wana babengaka bango mo bakolo plan, yo babengaka te. Nde bosalaka mosala bongo, eza mpe na baconcours ya ba DJ Afrique. Parfois biso toyebi makambo na bino trop trop te, oza dedans na business wana. Est ce que eza mpe na baconcours bosalaka ya ba DJ ke nde eza boye na Afrique, baosala concours moko ya ba DJ, ya arriva mpe na mosala na bino? Oui, ba DJ baza yango. Otyo biso na bamaster na ngai, ba DJ Mare nauta kobima meilleur DJ kala mingi te Afrique. Na Congo nde bayaka te chez biso. Ah ouais. Comprendre, na bapays mosusu naza bamaster na ngai, ba DJ Williams, baza bamasa ebele mosusu bana babidjan bakendaka bacompétition ba DJ. Ah ouais. Mais depuis nabotama, depuis na banda osala mosala na mboka na ngai Congo, na namona DJ moko te boye ake Nigeria to ake Sudaf to ake na Egypte ake défendre mboka, azalaka te. Donc souhait na ngai mpe ezali natangela makambo oyo, lobi nazala parmi ba DJ oyo bakodefendre mboka. Parce que talent, talent, oza na talent po tobuka lokuta, talent pene ezali, mais bachance tosopelaka bafrère na bachance. Musique na biso lelo, bamusicien presque tout baréclamaka ba DJ bobetaka musique na bango te. Ça fait déjà plus ou moins 10 ans bamusicien bazoréclame ke bobetaka bango te na bafete. Baréseau eza nini okoyebisa biso ke bozobeta barumba te na baboîte, na bafete? Bon, nga nakoloba moni barumba oyo bave tabulai basalaka na barumba oyo bave papa oyemba basala, bapere na biso kua, nga na kobenga bango bapapa balwamba, parce que nayebi ke mingi niema yo mataka bavion. Soki mpena na avion bandi oluka nzembo, oyoka mpena boye obeti boye, oyoka mosusu oka masa nanga déplique abimi te, moyoka ve lwamba abimi, comprendre? Omona mpena boye papa oyemba mpena abimi. Bamusicien mpe bazosunga biso te, biso mpe tozosunga bamusicien te. Bamusicien faut basunga bino na nini? Par rapport ke bango moko, bango moko na bango moko bakomi kotika musique na biso, bakomi kolanda ya bapaya. Comprendre? Bosiko biso moko tosala nini? Parce que so bango baza te, biso mpe ba DJ toya te. Mpo biso tobeta, faut bango bacréer baplan bien. So bango moko bakolo makambo baosala yango te, bo biso tosala yango ndeni? So bamisi baosunga bino te, bino mpe bosunga bango te. Donc lokola baobeta, baochange bastyle, mais Ferre toujours na rumba, Fally mpe baobeta rumba. Kasi wana olobi te, bazobeta mpe rumba, mais ndenge outi oloba, faut basala mpe barumba yango bien, parce que mokili ezodéveloppe, vitesse ezokende. Tomona bangolais ndenge nauti oyebisa o, batanzanien, baburundais kutu lelo mpe bakomi mpe komibimisa kotya motu. Comprendre? Basalela biso biloko ya sika, ezalaka rumba, mais baya na bainnovation ya bien. Na kati ka ya rumba. Na kati ya rumba, parce que omoni bave King Kester bakotya basente na rumba, bapapa oyemba mpena, osentir azoyemba mpena mindele, mpena mondele akoki te quoi. Donc mondele, donc rumba kaka. Comprendre? Mais côté militage, okoconseille nini na baartiste congolais balanda ce nettement? Parce que on dirait biso tona militage ebele. Omona David abeta banzembo neti, bon, David kuna ki mosika, Poison Mobutu, were osakamusanga abeta nzembo mwa 2 minutes. Osati nzembo na 2 minutes ekati, mais côté rumba, mpo moto abeta 2 minutes, musicien amona neti abénéficie te, parce que faut tia badédicace, asala boye, asala boye. Bamusicien babetaka vraiment rumba, baotala biso, okotala bacaméra wana, bacaméra ebele, luka caméra moko otala, olance message côté minutage. Est ce que bino ba DJ bomérite bobetaka nzembo ya musicien 7 minutes ou 8 minutes, to rumba mpe faut ezala na mesure? Non, parce que bino bokomona neti barumba na ndiri bosisa yango su te, bobandaka rumba 3 minutes, bokati rumba, bokoti na rumba mosusu. Ezalaka mpona minutage to baraison boko explique biso? Ezalaka mpe mpona minute, parce que bazwaka temps ebele, tana ebele bazwaka yango. Bayembaka bien, bafrère na biso, bana mboka basalaka biloko ya bien. Sikoyo kuna omona grand frère nanga Fally Ipupa na bavi nanga Fabregas mpe namoni banzela wana na bahéritier, bachange mwa babule yango, ekomi mwa rumba, batiango mwa 3 minutes mpo baaider biso mpe ba DJ, parce que biso na baboîte de nuit tozalaka na temps ebele te. Tozalaka le mosuka 4 heures du temps, 5 heures du temps, faut mixer, bato to bazala satisfait. Siko yebisanga, obeta ndeni so nzembo mo eza ya 10 minutes, so obeti 10 nzembo ya yawo, makambo elali ti ntango okota bagénérique, ntango okota osimba po otika wapi? Ozo comprendre? Musique eza naoka mabanga te. Nayebi ke biso tolingaka mpe mabanga trop, comprendre, mais bazonga nde bave lwambo baka kala, beti mpena palo lelo mo boya mario oyo ale mosu aboki ndeka deux personnes, mais bato tu baza satisfait. Oyo popol moposo soki ayoki te, donc azoyoka bien te quoi, donc aoka ndi ayoka kaka. Comprendre, frère? Bameka na kozonga. Omoni banigéria na toloba wana, bawumelaka te, batikaka bato na posa. Oyoka mpena nzembo ya Wizkid boye, ozela ekoma ntina ata na 5 minutes, ekomi te, atiki bino na posa, ondiyeka alobala, abandela so mosusu. Comprendre, frère na ngai? Bameka na kotala kote wana, kote na ndenge ya minute, bameka na koranger mwa moke, kosala bien. Parce que Dadju ozobeta ba 3 minutes, hein? Dadju babeta barumba ba 3 minutes, desi lala tosala Didistone mage ekomi mwa 4 minutes 27. 4 minutes, mais osenti suka na kunga. Senti rumba eza wana, rumba ti wana ya rumba. Barumba développé quoi. Ah ouais, ah, barumba oyo wana posa bandoko. Barumba moko boye, omoni barumba moko boye, osenti ke parce que eza na barumba na barumba ya barumba mosusu, moto ayoka lingala te, mais ayoki instrumental kaka ya rumba, maloba baloba na kati ayebi te, mais epesi ye goût. Tozalaka na Paris te, na baboîte tobetaka na bachamps élysées, omona Ivoirien, Tanzanie azoyoka lingala te, mais na otanga comme artiste te mpe epesa polémique te quoi, tu vois. Mais eya bafrère na biso mosusu, bagrand frère na biso mosusu, baosala barumba yango ndenge mpena biso mpe baDJ tolinga ezala. Okopaolama trois rumba, osanti mpena bato ekolo mosusu aoyoka maloba te, mais ayebisi yo non, rumba wana soki obeti yango te, yo mo osanti ke eh, toa na héritage na mboka na biso quoi. Donc tosepe na rumba quoi. Nga kanisa nde biso toka na eloko te quoi, bango baleki biso. Toye na basoirée, DJ Lutonadio, bainvité na soirée to na fête moko boye, yo moto omixe, mais bocomprenaka nde nini? Parce que mwana na basoirée neti na Poto, na Paris précisément, tosanga na banoir, basénégalais, babrazavillois, bacongolais, bagabonais, mais ntango olataka casquette wana kati ya soirée, il faut beta musique bastyle tout to wana bapiste ya musique na biso africain. Olobi kende tozala, tosangani na bacongolais, na banigérien, na batutu, so na niati oyo écroché, so na niati oyo écroché, to obinaka par rapport à demande ya bachanson ya bato okuti na fête? Bon, mingi nyema ngai nakokosa oyo toza frère na ngai. Ngai nabetaka musique mpona bato tout, mais couleur ya mboka na defana yango nano, parce que bamaster na biso ba DJ, napesi DJ Kitoko na DJ Polio mbote, DJ Boni, bademba fashion, baza bamasa na ngai, comprendre? Surtout ke basoirée na bango, bainvité biso, coupé décalé elekaka, musique na biso na ebele. Soki mpe bamasa na ngai banigérien baza na France, basoirée na bango nakendaka, bagana bakoti ya bino, Kofi akota, ni Fally akota, Ferre akota, mais bakopesa privilège na bord na bango. Et question oyo oposi nga sikoyo na répondre yo, ndeni tomeka kopartage ambiance mpo bato tu base retrouve na kati. DJ aza mpona bato tu, DJ aza mpona mboka te, DJ aza universel, abetaka musique mpona bato tu. Donc ntango yo obeta daya musique, faut tala bato oyo opesela bango musique okobeta, mpo nga mpe na banzembo na nga nasepelaka nango. Soki mina ndobeta na soirée mosusu, yo olinga te, comprendre? Nga alinga koyoka trop ve mabele lisi na beta, ve mabele lisi nakoti, ve na biso bamboka mboka oyo kaka o te. Lutonadio obeta ngo trop boye, oyebi kaka nga alingaka trop, par exemple Gaz Mawete quoi, comprendre? Tosalaka effort, tozosimba bamboka, toke mwa State, tosimbi, tozongi ndenge ya Paname. Tozokabola, toke babrésilien, tozongi mwa Sudaf, oye Nigeria, mwa Tanzanie, oye mwa Braza, obeti mpe Angola. Osanti mpenaki bato tu baa na kati ya salle base retrouve, même biso mpe bato lobaka lingala to se retrouve. Yango wana quoi. Mais moi ofai na fauteuil jaune, motema ezala pembe neti short na disparait dolati. Mige Niema. Talisa biso neti na répertoire ya Kofi Olomide, le Rambo. Biloko nini erataka te na basoirée? Parce que Kofi, nga na remarka, so nakei basoirée to na baplace ba DJ nyonso babetaka biloko ya Kofi ya kala, erupaka te. Bon, yo meko explique biso biloko nini ya Kofi oyo apena so niati ebiki oyo eza mindoki, batitre nini? Est ce que oyebi ke Kofi ayeda ba DJ ebele lopo aza ba DJ? Na ndenge nini? Parce que asala baplan bien. Ah ouais. Moni ve Quadra, soki nayebi te quoi, so basala bato bamonument, bakosala mpe ve wana monument. Ah bon? Ayemba, ayemba trop. Aza ve moko boye ateka biso na bavideo moko na lakisa ya mo ya soye mo nabetaki ya masa nanga mo abengisa ya ngai, ezalaki bino bamindele baki trop. Ayebisi nga ti oyo abetaka misika ya mboka na bino. Natuni nabeta misika ya mboka na biso? Ayebisi nga abetelanga kaka Kofi. Aponelanga mademba, mademba musicien misusu, bandeko na biso mosu na kotanga bakombo te, mais kombo oyo abeti ya liboso nga betelanga baplan bakofi. Ngai si ah papa, mindele mo ebele boye. Asinga eh papa, beta na Kofi na fierté yanga. Asinga te, banda Kofi papa, nabeta Kofi oma mpena mondele oyo ba abetaka ngai ye abomi nga. Nga mo nasantira, nasantira nga moko, nasantira sikoyo naomona mondele kua oh, te bato basengaka mbongo na baethiopie wana barompe gambela te, so na barompe Victoire, mondele mpenza kua. Donc nzembo Kofi oyembaki abomi nga, eh! Oyebi ke nga mo navandi mpena nga eh! Donc seke toyaka mpena makambo. Bon, nazonga esika olobi ndenge obi banzembo, batitre ya Kofi oyo erataka te na bafete, na basoirée. Désespoir erataka te, Aspirine erataka te, Airways erataka te, basans anesthésie. Donc ver ayemba tellement ebele, donc banzembo erataka te. Eza ebele. Bamina banda sikoyo émission ekosila te quoi, comme mpe ekosila quoi. Epo ebongo Fali, banzembo no erataka te na basoirée ya kani? Fali, Fali nayebi te na côté rumba to banzela. En général, biloko no oyoki so obeti erupaka te. Album à Droit chemin. Totie neti album Fali, album à Droit chemin, ouais. Droit chemin mpe asala banzembo ya bien. Arsenal de belles mélodies mpe aza babilo mosusu aparlo na kati. Oyo erataka te na basoirée, na bafete. Nakotanga banzembo te parce que banzembo vraiment mwa bien. Wana nalobi baalbum. Contrôle mpe aza mwa keke baplan mpe oyo kiso obeti esalaka mpe mwa bato mwa bien quoi. Les Padres, Ferre Gola. Ferre bilanga loyembo. Ferre, qu'est-ce que j'ai eloko na liboso abeta? Qui est derrière toi. Qui est derrière toi yaka nanu oyo liboso nabetaka na sika nukati ya Braza trop quoi, oyo bato ya Braza bano olinge bagabo bano sepene makasi. Ça c'est interdit, si je me trompe pas. Oh. Ça c'est interdit. Ana babiloko ebetabeta na kati wana donc na biso basuka na barumba, soki otie moto na piste oyo apere pene na mer, bakobouge te. Après aye wana Qui est derrière toi. Kuna mpe aparola bakunga. Erataka te. Erataka te ya barumba ya na kati wana. Soki obeti mpenza, osanti makambo yali. Fabrigaz. Bon, Fabrigas, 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 Fabrigas aza baplan parce que ayemba mpe ebele, ayemba mpe mwa banzi depuis alongwa asali carrière nini, akokisa 10 ans quoi. 10 ans déjà. Ayembi mpe mwa barumba mwa bien bien mpe mwa ebele quoi, mais aza mpe na baplan na ye. So ofiakuli yango na piste mpe ebougera te quoi. Héritier. Wata goga moto na tembela pulga ya yemba trop tie de ba Maison Mère, afiakola babiloko makasi, bavocal tout Héritier ayemba erata te. Na ye moko mpe su boye retira daya banzembo na kati, so obeti yango basi balelaka. Héritier Watanabe, mi ange mi démon na koloba te te, ye moko oyebi quoi. Donc soki obeti yango te neti na bafeti ya na Paris, osentir na basere baodéclare quoi. Plaisir no ezalaka ndeni soki obeta bato baobina, soki obeta bato baoba mombongo, seke obeta bien? Kobeta baoba mombongo, keba moto mosusu akoba mombongo le mosusu mpo osepela obwake bien. Obwake bien, c'est ça. Moto mosusu mpo akoba mombongo mpo ozobeta bien. Mais ngai nayakaka kobeta musique te mpo bato babamanga mbongo, parce que ntango naya kobeta, bafutaka nga déjà. Nayaka kobeta musique mpo bato bazala satisfait, mpo bato basepela. Esali biso bien, DJ Lutonadio. Toyambi, tokomi siko na Paris. Paris oye, parcours na yo, si je me trompe pas, MK. Mathieu. Kamani. Osali combien de temps kuna? Nawumeli mpe mwa ndambo mpa Mathieu Kamani. 2 ans. Nakopesa bane te, mais nawumeli mwa ndambo. 2 ans. Te, nawumeli. Umeli, mais départ na yo ndire nde toyoka, il paraît que babenga na yo, il paraît que orespecta, bon, orespecte mosala te. Te, nga na ve Mathieu Kamani, ve Mathieu Kamani tokabwana te. Wana ve nanga mpe nata par exemple bave oyo balasanga mpe idéologie na ndenge ya nord. Petit nanga basalaka boye, il faut kende boye, so osali boye kosimba. Tozalaka ne toujours ya même moral, tokabwana te, tozalaka na ye. Mais obetaka show te. Lelo nde toswana boye, toyambi DJ ya bashow, toyambi DJ moko abetaka na boîte ya monene na Paris to na France. Par rapport nde ozalaka na Ngolo, osalaka bashow, mais wana adresse tokutana no na dimanche paki bokolo Serge Tata, topesi ye mbote, DJ Gloire wa bilamba, topesi bango mbote. Ozalaki na baadresse na yo, toyebi ke Tonadio tomona ye dimanche to samedi to vendredi na boîte Saint-El. Mais lelo nde tosola ba to na sola vérité, wana adresse te. Donc mpo moto amona yo, faut na show to na fête. Mais ntango ozoyebisa biso boza bien na MK, omoi tolingi okosa biso? Non te. Parce que obetaka su kuna te. Te, napesi masa nanga DJ Arsenal mbote, po ye fina moto aza na titulaire mikolo oyo. Nazalaka mpe wana lemo na baweekend, eve abengaka nga mpo eza pale na biso, comprendre. Ayebisangaki wana eza pale na yo, ere tolingi oyo obeta, okoya na yo. Nga na VMK toka na prom te, toza ya même moral. Na rappele mo baweekend wana, abenga pesi na ngai mikolo ozala wana, palola wana, beta set na biso. Ngai naza na voyage, atikeli mpe baclé ya pale oye mpe bosali babulo na yo, ozwi mpe baepakola sotie na poche, obenge mpe ve kitoko kitoko. Toani ya même moral, mambo ya te. Donc mpona bato bakokanisa bino mabe, bakokosa biso alors. Te, bato bazokosa eloko ya te. Wana ve na ngai ya pale, moto acréa, ayebika so Paris lelo acontribua mpe mpo bato basepela na biso. Yo outi na bashow depuis Angola, mpo tokosa bato te, osali bashow na Palanka, na piscine ya Palanka, osali bashow na baojaenda, osali bashow na bakilamba, si je me trompe pas. Mais oye Paris, boye na idéologie, okutana bafrère na yo, nayebi te okoexplike biso bozo fonctionne ndeni na bashow oyo osala mikolo na Paris. Fonctionnement eza ndeni? Yango balobaka ke azala motema pembe, Nzambe atindeli mpe bato ya mitema pembe. Nakomaki na Paris, nakutani na Fire Basket na Ris Chambu, baza bafrère oyo nazala na bango. Fire ayebi nga depuis Angola, Ris mpe toyebani ya bakini ya bayolo. Ntango nakomi, bafrère bayebisi nga: amoni baidéologie no ozalaki na Angola awa ezalaka kala, mais ezalaka su te depuis makambo oyebi kaka makambo ndule ebeta te, ebeta makambo wana ezalaka su te. Mais kala seki bandule eyalaka, eyaka mpena basoirée oyoka mpena DJ moko kaka obeta nde okomonaka oyo David Guetta mpena azobeta, bato baye bateli kaka DJ. Mais ezalaka su te. Mais yo okoka oza deya na bamakila wana depuis baAfrike, obanda kosala yango. So tomeki yango wana po te okokanga na dute mwa moke, nga bi ah ngai na Wana baosala balongolo pa MK, ozomeka obi ah, pa MK mpe bambata na ozwa na nga fa ya basket ya ris, bayebi biso te, longwa wana, omoni MK wana otindiki ye mpe trop. Bon, wana ezaka ba tozokanisa. Wa après frère nanga frère basket biso nga te, eza mpe baide na na babulu wana. Aris Chambo mpe biso nga te, ezaka babulu, tomeka ngo na tomeka première fois. Ezalaka na quartier ni, ezalaka na salle ni, bayero ni, côté ni? Ya liboso tomekaki yango ezalaki na Porte de Paris na Saint Denis. Ah ouais. Tomekaki yango, tobeta yango mpe ta, tomekaki eloko moko ya mokie ya kosaleka, tomande ondima te quoi. Même nga mona ndima te, bafrère na nga bayebisi nga: non, tomeka nanu papa. Tomeka boye, place ezala te. Plein. Plein. Toye deuxième tour le 13 novembre. Bana mare nanga babi nanga te, ya tomeka esisi nga. Ah papa, babiloko boolukela nga na ngai ala naomona deya DJ. Ah papa, DJ azalaka te, abetaka musique na poto, bato balati boye, bafuti futi mbongo ya otala DJ aka te. Ezalaka pa baivoirien, pa mindele. Na Congo yaka nango te ke DJ asali soirée ye moko DJ, bato bafuti batike mpo baotala ye. Na poto yaka te papa. Tobetaka le 13 novembre boye, place eza te. Wana bozwaka mosala gaillard? Ah, mosala gaillard quoi. Donc bana mare balembi su te, babi tomeka su le premier quoi. Le premier bazwi soki bongi la salle, nga kuna aleli na se te. Osala mpiaka. Te, basika te, tomeka ezalaka te. To le premier kutu, donc nayebi te quoi, ya donc ya nyama ya mabe ndenge elobaka bi virus plus que tout puissant. Na Padre H ya nyama, babokuta pongo bazanga baplace, balegri ya makaya, bagelor manganja, bale petit sate, donc esika ovanda. Trésor Mbombo kawe. Batrésor Mbombo, donc nayebisi yo, bamasa nanga base garde du Nord, bapeya batike, yebika bakota, bakota te. Atakale base garde du Nord. Comprendre, toyovanda lisusu boye, makambo esili te, bayesu te, fo tobeta eloko mpona Saint Valentin le 19. Ah, nabenga Jacques Vita, Rodrigo Mayemba. Le 19 te, bato baotonga bino, babi bokende mpe na ngumba, bosoli mpe na mort mort. Le 19 nde. Wa bokende mpe na ngumba. Esika na confirmaki ke na basoirée pene, donc eza don nanga, Nzambe apesaka mama basoirée, parce que bato baya 2 heures, bakota te. Te, le 19 te bokende ngumba. Comprend. Bato baa libanda baleki bato baa na kati na ebele. Bato bakota te, bamina shango, bakeli Galiano baya, bakota te, badiezola London, bamanulu vaka baya, bakota te, banita kesi mama na rais bakota te. Ngambo na sentira mpenaki, donc makambo mpenza ezali. Nabenga fa ya basket na lisita monene, bosala nga nini vraiment, aliko bookenda nga naokoka te, nakomobanga na sentir na sept kara mbila depuis nabotama na poto. Nabotama na poto te, na Kisasa. Bato balimbisanga kwa nasali bato kaka mwa je moko moke kwa. Donc depuis naza na poto, na sept kara bambila eye, bayokanga bato te, batete mbila. Bayosécuriser bino kua, baomonaka nde suka nango ndie mabe. Donc mbila, donc bato baokota te ko, batondi, bakangi nzela makadame. Donc yo oyebi kaka na poto, so okangi deya nzela, ekomi likambo mosusu. Nabengi bana mare, ah, Risi Tiambo, fa ya basket, eza nini oyo te, ezala calme, biso moto okoti te, mamu ndenge ezala. Nakumisa Nzambe mpo badege ezalaki te, moto azokaki azalaki te, mais elekaki kitoko. Elekaki kitoko, très bien, très très bien. Tomona bapetite sœur bazoya, bazoya kopartage na plaisir, tokoloba kote wana. Vraiment félicitation, oza na bana. Te, bana, bana nazalaki na problème moko. Michel Kombe ayebi Aigle, tosekaka na yango trop. Emoni bana na bana na biso baya ba 22 ans, ba 23 ans, baka mpe na posa ambiance ya biso. C'est ça. Mais bandeko oya te, parce que na basoirée na biso, nalobi te bato bandosala basoirée kala bandosango mabe, non te, bandosala yango bien. Lorette Compressor, bashida Ibula, baza mo ebele, babokuta mpongo, bandosala ti sikoyo, basalaka bamama na Batrésor Mbombo. Batrésor Mbombo ka, bableda, comprendre. Mais moi, différence moko ezalaki ke yoyebi kaka. Bino bakisi nini? Bino na bafaya na baris. Biso tosali ndeni, bango ezalaka trop live, babetisaka bave na biso, bamboshi, batutuka luti, babrikade. Biso toyeka bave na biso wana mpe baza mabe te. Biso toyeka DJ pamba. À part ça, bapetite wana mike mike wana, 20, 22 ans ti ba 30 wana, akoya mpe jamais soirée akuta oncle na bango, tata mwasi na bango aza wana, babina ne chamokwala esika moko. Eza respecté. Biso torécupéré na biso kaka peuple wana ya bajeune quoi, biso biso bajeune quoi, bato Nzambe asali mikolo oyo, tosala ambiance entre biso, totiki mpe bayaya baosala mpe makambo na bango, bayaya. Bayabaki epa Jonga. Non, grand prêtre ekula. Topesi grand prêtre Jonga mbote. Esali biso, esali biso suka na plaisir, mais nazwi baréclamation ya bato oyo bayaki koparticiper na soirée le 19. Nayebi te mpo nayebi te msu oyebi kaka fa ya mpe na risi, soki mbongo eleki fe kota kaka lokoso ya mbongo, tokoloba piste ezalaki te. DJ, bato bayeba bina, bien sûr botiela biso fio na bina système, mais fallait mwa piste mo rumba mpe esengaka mpena noko mwa ya 33 ans azwi petite mwa ya 26 ans, ekoki te baoniata mpena rumba, mpena oniata mpena séance ya rumba. Mais basoirée na bino plus bobongisa piste te mpona rumba, bobongisaka apesi bakiti, bokotisa lar. Biso toya soirée mpo tobina, toyaka te tomonaka sere wana bina na caleçon na string. Banoko bawa mpena baposalaki na momi na ye 3 heures dita pena, bon, 3 heures ya mwa, ata mwa 40 minutes. Faustino. Moye na nga moko te, Smith Faustino napesi. Mbote babina pena rumba ye pena momini akole pena, akole pena rumba. Mais fire sala fort Aris, bosala biso na piste wana epimisa minda oyo ezalaka neti na kiboko na toyebi te, bapesi oyo ezalaka piste mwa bajare wana. Problème ezali, eza faute ya faya te, ya Aris te. Bango baza baproducteur, baza na charge ya organisation ya basoirée yango. Nga azalaka nanga na podium, makambo to elekaka na senga nayebi te. Bani basalaka makambo te nde bomonaka wana, basalaka mpena piste mpona bato. Ah bon? Ntango bazwaka salle, tozwaka salle ba 700 personnes, ba 800 personnes, batiaka mpena bakiti, batikaka mpe espace moko ya 200 personnes mpo babina. Ah ouais. Mais papa, otie salle, ozwi salle ya 800, bato baye 900, ata yo moko piste ekende. Non, toloba ngo avana loba. Ata fils Fo ya lelala fort mona piste moko bakiti. Ata fils fumut aobina te quoi na biso. Bapiste moko ya bakiti, boluka toko osala. Ozali mpena Riche Makenda na Yves Congolo. Boluka sala 2000. Camarade nanga Diabolo osalinga kobina to Jamal Congolais, napesi ye mbote, akobina te na mare mpo ya nini? Nayebi te quoi. Bapiste. Et puis reproche mosusu bato babina yebisaka na tuna o bosala basoirée trop molili, ndire boîte. Bato ya Paris balingaka moni lelo ati ketch eza nini komona ngo? Yo moko ozomona, ngaloba trop te. Naomona ndeti Versace te, Fendi. Givenchy Kalonji. Ah, Givenchy Kalonji. Givenchy. Ouais, c'est bon, topesi mpe Givenchy Kalonji mbote na Turquie. Kaka na benga Givenchy Kalonji, master na ngai ya kala kala. Oyo naobenga basket te, oyenga mama na Ismaël quoi. Ah, yenga mama na Ismaël. Mamundele. Ah, alobi na kaka. Bato Paris balingaka bilamba emonana. Mais tosala Batrésor Ngando balingaka ye boye, basiriliki balingaka lumière pembe. Badudu mbisi, tosala bango plaisir. Bato bazoya na bagires Peugeot, soki ekomi ba aire mo tozopelisa minda mpe tosatiki bato tout bamigo ngombo bazomonana quoi. Tosala pene effort, bato tout bazomonana, ezokende pepele quoi. Yo nayebi te, yo ozalaki na soirée mokolo wana, bato bamonanaki babilamba, bato te emonanaki. Baplan abetaki neti alegri ya makaya yaki na tuta gabana, baplan to abetaki emonanaki, frère, nayebi te quoi. Voilà, emonanaki. Tokaka na séance moko ya photo avant tokende na badétail ya prochain événement oyo tozozela na mois de mars to na mois d'avril. Tolakisa photo ya ndeko to video moko opesa biso. Nayebi ya lire okende oya na polémique quoi. Nakobaye mai quoi, mai nayebi te. Ozwa temps sisa pena omela mai, sisa pena omela mai. Mingi niema papa ngeli ngeli. Defa te, sisa no pena omela mai. Ovideo omela mai, okamuta attention te. Mingi niema. Attention te. Susi na ngai ya na mboka oyo. Oloba susi yango, ndolakisa na photo. Mboka oyo. Okamuta attention te. Te, attention eza te. Mingi niema sur la vérité quoi, nayebi te quoi, asali. Oh, oh, grand frère na ot. Oh, mais naboyi ye pe te, nalobi asali nde nini? Komone nani? Oh, asali nini? Soki obi aza grand frère na ngai, seke oyebi ke grand frère na oyebi mpe kombo na ye. Oloba kombo na ye. Olobi bien, olobi bien ke grand frère na ngai. Ozokotisanga mpesi, ozokotisanga mpesi. Fallait kuna lakisa photo na début. Vraiment, nayebi te quoi. Kombo nani? Olobi bien, aza grand frère na ngai, olobi bongo te. Soki aza grand frère na ngai, seke oyebi kombo na ye. Donc yo moko otanga kombo na ye te? Te, naboyi kotanga kombo na ye te. Ngai ningai natanga kombo na ye, mais ye olobi ke aza grand frère na ngai, awa Trésor Lutonel du quoi. To nakopesa kombo wana to Gelor Lutima kona Jojo Mbaya, oyebi deyaki baza bato na ngai na ndenge afo te, ndeti moto aya na photo nayebi. Te, moto na photo te, DJ Miel, maire de Paris. Bino baproblème ba DJ? Non, non, même pas lui, famille de ya mwana mare, problème eza te quoi. Problème te, de bobeta placement bano ya Paris. To topaola na DJ Miel eyaki na soirée bablédard, eyaki mwa vite fait, ezalaki mwa bapolémique. Yobi kaka tozwa temps mpenza kosepelisa bato te, parce que bato to balingaka ngai, bato balingaka ye. Ntango bamoni biso na podium moko ekoma eyaki tetetete, yo oleki, oleki, toza. Yo bacompare na DJ Miel? Te, wana bango, ngai te. Est ce que oyebi bien ke leka DJ Miel bobetani na Angola, abanda mpe mosala liboso na yo? DJ Lopele? Mais oui. Non te. DJ Lopele abanda obeta na liboso na yo. Non, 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 tobanani nzela moko. Nzela moko. Donc Miel a père non, musicalement par là. Azaka ve ya famille ya père nanga te. Ah ouais, nde ozalaka mpe na barespect bange. Paris kabolaka bato, totyolo photo mpo bato bakanisa neti boyokanaka te, ndeti bundaka ye. Paris etongaka bato, bakabolaka bato. Bayoki biso moni yo oleki, bakokoso mpo oleki DJ Miel. Non te, DJ Miel jibe alobaka eloko moko, faut torespecte bato bazalaki. Voilà. Comprendre. Les gars qui ont vécu. Tout juste. DJ Miel aza bato oyo babunda mpe na mboka oyo mpona musique na biso. Basala nzela mpe bozoleka. Basala nzela biso tozala lelo. Soki oboyi DJ Miel awa, soki ezalaki motema mabe, comprendre, aza mpena ya asalaka boulot na ye bien. Voilà, esali biso bien. Comprendre, ndenge yo olobi maire de Paris wana s'engage que wana kombo abengaka ye. Ah, kombo ah babwaka ye DJ Miel, ngai mpe babwaka ye DJ Miel de Paris. Kasi de Paris yango wana ekoma mpe maire de Paris. Ah, na communauté na biso to bato tout quoi. Ça reste à vérifier. Ah ouais, merci. Ezalaki plaisir oyamba yo. Bozobongisa nini comme événement mpona mois de mars to na avril? Mois de Mois de mars ya mwa bamama, nayebi te so bosala tour bamare bafuta te, fa ya pa alinga mbongo, aris pa alinga mbongo, nayebi te so bosuka ndeni. Mais il paraît bwana événement mpona mois de mars. Mpona bamare, mois de mars mpona bamare, eloba ave nanga Fally Pupa 2022 ozala ngai moko, nayebisi yo. Héritier Basket eyebi makambo na fa ya basket na Gi Basket. Ezala mabe, ezala mabe. Bato date ni? Toza le 19 mars, tozala na niere. Est-ce que tosali soirée na biso le premier? Omoni makambo wana, oyebi biso ke bomo travaille na mort mort. Bokomi kaka ba le 19. Touti na le 19 biso te. Mars, tokesi na le 19. Calendrier eza biso te, motu na ngai. Obiki edini lesa banga chiffre 9. Mpe nanga pétage. Toza le 19 mars na niere sur scène. Eza sala combien de personnes? Wana eza 1000 personnes. Ah ouais. Mpona bato tu bakoka. Bamare, avantage ya bamare eza nini? Avantage ya bamare, bozala na salon Beauté des Stars na Paris, bosala suki ofele. Ah te, bango bao événement, bamare bauta tour oyo ya le 19 otoleka, toyoki bato bauti baAllemagne, baSuisse, bazala ntan oleka kuna te. Kasi baoya aventure, oyaka jour. Soirée ya le 19 eza mpona mois de la femme. Kasi cadeau de ebandi yango, salon Beauté des Stars na Paris, 11e rue 81. Bafuta droit d'entrée? Droit d'entrée, bamare tokoluka tosalela bango système moko boye, esala bango vrai comprendre. Donc tokosalela bango système moko boye. Bamare nayebi te, bamare bozala desi te quoi. Ebike nayebi te quoi, ebike ris na fa bamitema malamu mpona bamama quoi. Donc bamama nayebi te quoi, bamama boya, bacadeau eza ebele. Mpona bamare. Keba, bamare. Balata sikoyo nde. Bon, tokoloba ndeni, topekisi moto alata to totindi bato balata nde biso tolingi te, toexige mpe motu te comprendre. Soki oza na liputa, tokolata mpe pantalon, eza problème te. Mais biso toyebika eza mwa bamare, so ozwi mpe, ozwi mpe temps otongisa liputa, otongisi, comprendre. So mpo olingi olata liputa, mwa mini, mwa talon, sali yango bongo ti. Eza le 19 mars na salle ya 1000 personnes. Organisation, basurprise eza nini te? Bozobongisa nini oyo ekoassure bamama baotala mpe côté sécurité? Toyebi ke bogéraka bato bien, parce que oyo eza soki cinquième soirée, tomoni moto abundi te, tomoni mbila akangi bato te. Bien si bato baolangwa, me moto akoma na ndako na ye. Bozo assure biso lisusu nini mpo epesa biso su courage ya koya basoirée na bino? Côté sécurité kutu deya lala premier ndenge oloba, maître Gatuzo charge afuna basurprise eza ebele mpona bamama. Eza soirée en couleur, surtout bamare baya. Makambo mabe eza tellement, nakoloba bango boye te parce que le motu kodécourage bango, mais basurprise nayebisi yo, eza ata sac ya basurprise mpona bamare. Promete bango nini? Kota ndule balala pongi nango salama mona na sala te, surtout ka mpona bamama. Voilà, merci. Ezalaki DJ Lutonadio. Merci bandeko tu balanda biso. Toyebisaki bino, soki olingi otya mbongo na ekende Afrique, ekende Angola, ekende Kine, agence eza moko, agence eza moko, Africa Center Business, Business Africa Business Center ya ve na biso Jean-Claude Mabanzo. Donc ve na biso Jean-Claude Mabanzo na kati ya Suisse. Na kati te mingi nima agence ezaka ye te. Aris Chambu mpe lar ekendaka Kini quoi, Manulu Vaka mpe lar ekendaka Kini, Die Zola, non, chez Papi Zola château ekendaka Kini mpe quoi. Osco partenaire na nga. Mbongo contre mbongo, Africa Business Center ya ve na biso Jean-Claude Mabanzo. Solongo tya mbongo ekende Angola, ekende Kine à partir ya Suisse, agence eza Londres, eza Allemagne, eza Paris, eza Belgique, eza bamboka natangeli bino. So bobengi, topesi bino numéro ya grand prêtre Jean-Claude Mabanzo, bokotya mbongo tranquille. Et Evan Tumba na kati Anvex, Pato na kati Anvex, Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle, le tout puissant Junior Bongongo, le 19. Junior Bongongo, le tout puissant. Eh, monde sala abnu wa champagne. Ah, babla. Champagne. L'homme a 20 champagne, le tout puissant. Ah. Le 19 toyene. Bo garder biso bena mesa. Okocha, okocha, okocha. Na la bino Junior Bongongo, na la bino Gelor Kanga. Na la bino Chancel Mbemba. Le 19, donc bo garder na mesa. Donc bogarde biso mesa e osala biso suka na biso. Ve nanga Flavi Panda mpe tozala na le 19, Keli Tsumbu, OGF c'était Paris, Mario Mosolo, mon ami Deo Mokolo, tozala na bino. Tokomi na suka émission. Ozolance message nini mpona bato balandi yo na bato bakoya soirée le 19? Message na ngai ezali mpona, nabenga bango bafani te, nabenga bango libota, bandeko na ngai, bato basoutenaka biso, balemba kosoutenir biso te. Toza bato, toza na badéfaut, toza na baerreur na biso. Soki bamoni biso na mabe, balobaka, babombaka te, parce que libota na bango yango oyo, noko leki, papa leki, papa kolutu, frère na bango quoi. Et message ezali ke oyo bakotaki te, baraison esalaki bakota na kati ya salle te mpona na événement oyo toleki? Nauti oyebisa oti faute na ngai te. Faute ezalaki ya nani? Faute ezalaki ke salle tozwaki. Ayi moke. Biso ezwaki eloko ya gaillard oyo elekaki le premier, mais bato baye baleki so ebele. Boteka babillet en ligne te? Bon, babillet tosala yango sur réservation. Motu aréserve table, azwi babouteille, toenregistre, soki aye bapesi ye place na ye. Ah ouais. Siko bato baréservaka te, soki ekomi jour yango. Ah ouais, ayini kaka. C'est ça, c'est ça. Comprendre. Donc yango moni, cette fois-ci tobanda 23 heures na bandi mixe. Il y a le 19 mars. Le 19 mars, soirée ebanda 20. 23, 20, 20 heures. Nga na banda mixe 20 heures, ebandi bazouk mamutu, bato baoya wana 23 heures juste na décoller. Ti heure ni? Ti 5 heures juste na kati. Donc bato bayaka ba 4 heures, ba 3 heures. Bango bazangaka ba place. Nayebi te quoi, bato boyaka boyaka boyaka, bato boyaka retard dans, nayebi te quoi. Christiana la cayotte, bato boyaka retard quoi, nayebi te quoi, bato ebele bazanga place quoi. Voilà. Nous ba remerciement, to profiter to to peseli yo Nana Bombo. Nana Bombo. Topesi Nana Royal. Ba ba remerciement eza nini? Napesi mbote. Avant napesa mbote, tobetaka mpe bamariage. Ah ouais. Baanniversaire, babaptême, même bato bazwaka matanga, tokabola mpe mawa na bango. FB Son Image ezali wana mpona baévénement nyonso. Okopesa numéro soit bakozwa wapi? Yo moko déjà pesa na bacontact na yo, parce que toyambi yo mpona bandeko baotala biso wana bamariage, baoluka DJ. Topesi DJ Ken mbote, DJ Ken. Bandeko bwana mposa ya mariage, toassure bino DJ oyo avandi asalaka mosala na ye bien. Mikolo ye moto ana mo mopepe azosala mosala na ye bien, donc boyebengi na bamariage mpona mosala bino. Contact na biso ezali plus 33 75 75 quoi, nde tolobaka kaka 31 22 92 8 na suka. Wana mpona FB Son. Mpona FB Son. Bo mpo bazwa yo moko direct? Ngai moko ezali 07 58 81 92 69. Soki obengi, ozwanga moko DJ Lutonadio. Lesina mosusu ozwi nga te, donc nga na préféré obenga numéro napesaki liboso, parce que wana eza ya bureau. On est entreprise. Entreprise, ozwanga rapide, parce que soki oye kote ole mosusu, obenga nga na osolo wala mosusu nazosolola mpe na bato na nga nde na misala kosolola. Obenga nga le mosusu naosolola na Serge Katila, to obenga bo Gibson Biavanga. Donc bandeko abenga numéro ya bureau eza? Soki babengi numéro wana. Rappelez numéro ya bureau oyo bakobenga mpona mosala, numéro ya mosala en fait. Ezali 0033 75 31 22 92 8 na suka. C'est bon. Donc bandeko bolingi bobala oyo, bolingi bosala baanniversaire, bona matanga, bona baptême, bona mposa DJ obeta, numéro yango wana, bocontacte FB Son. Boye bozwa musique ya bien, bozwa mpe DJ ya bien mpona misala na bino ya bafete mpe baévénement bino. Baremerciement na bato baosoutenir yo, baremerciement ozo invité banani? Est ce que bato ya Belgique, bato ya Anvers bayaki? Merci opesa na banani, bato bayaki kosoutenir yo mpona Napesi bato baza tellement ebele, so na bandi sikoyo ezama mobulu. Bato ya kutu, bato bautaki ba Bruxelles, Baallemagne, Baallemagne, Suisse, London, bapays wana tozotanga. Bato mosusu bautaki Afrique bayaki, lokwa balekecu, esalaki nga bien. Lekecu Panda, topesi. Lekecu Panda ayaki, esalaki nga vraiment suka na bien. Bajimi Kininga, balionel Molato bayaki, bagia Sarkozy, bato baza tellement ebele, bakodiko mayemba bayaki, bazalaki na biso, esalaki vraiment bien. Donc nazangi makambo koloba, nayebisi bango le 19 mars, FB Son, Beauté des Stars, salon na ngai moko DJ Lutonadio, tobengisi bango. Basurprise ezala ebele, surtout basurprise agréable. Na ngai naloba so mige niema, bato bakotaki te, nakofukama liboso ate bafukamelaka Nzambe, baexcuse biso, balimbisa biso mpo bakotaki te. Prochainement, soki olingi basala baréservation, babengaka numéro ya FP Son. Towana di numéro, bakobenga mpe numéro ya frère nanga Ris Chambo. Mpona le 19 mars. Le 19 mars, bakobenga numéro ya Ris Chambo. Ris Chambo, numéro na ye ezali 07 69 52 39 18. Mpona bato bona Belgique, bona Suisse, bona Allemagne, so bolingi boya Paris mpo bocontribue to bomanifeste, bozala na événement ya DJ Lutonadio, bosala réservation, bobengi Aris. Cette fois-ci, mponi balumière oyo baomona na baécran wana, cette fois-ci tokokota ye piste de danse ndenge oyo mposa bato babina rumba. Donc au moins mpenaki moto atie mpena glaçon na verre ezopela, donc bato balata. Cette fois-ci mpena bato balata mpo totia mpena aigle Michel Komba loba éclairage. Lumière donc ntongo. Donc bato bakosa sikoyo ntongo aire moko todose, tozongi image ya boîte, aire moko tozongi soirée. Frère, nayebisi yo soirée, donc oyebiki basoirée na biso tozala danger, mais surprise eza mpona le 19 oyo. Mingi nyema, nayebi te, nakoloba trop te. Tobengisi bino tu boya le 19 na soirée na bango, na soirée na biso. Tozala wana mpona kosala mosala. Cette fois-ci so basoli kitoko, toya na mpena na micro, na caméra, interview, tointerviewe bato bakozala na salle et puis na DJ mpona kolakisa bino. Bato bozwa temps oya te, mais bato bokoya, bosala réservation. Bapesi numéro, bosali ya réservation ya table. Ntango oyo okoti mbala moko, opesi nkombo, okoti mpo ezala bien organisé par rapport ya événement oyo toleka. Bato bazalaki telemi ebele, bato mosusu bazangaki place ya kovanda na ndenge organisation. Merci bandeko tolandi biso. Merci na Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, une fois de plus Jimmy Chimanga, Evan Tumba. Na mosoni boye biso tout puissant Junior Bomongo, Union européenne. Na acteur ya film Papi Seben, le 18 juin tozala na ndenge ya Bruxelles. Bana bela balingaka biso, tokina barisi tiambo na Bruxelles, mobange na soirée. Maître po atala wa ah. Berado. Prince des Amundu. Na rappelé. Te, korapele nga te, parce que ye na ngai nabeti eloko ya suka. Ah. Apocalypse. Ndima na pasi. Te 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 te, wana moto na ngai, na ngai nabeti eloko ya suka yango, tonga tokangela yango eloko ya kafu. Wana vie na ngai azomonana te, me misala ezosalama. Problème te, biso orapele oka. Te, okorapele nga te, mpo wana vie na ngai asalaka nga ba bien trop. Wika tozanga kaka, mais prochainement to toyamba o lokola tonga todécouvrir yo prochainement pena oyela biso biloko na bino tolongola bino kiti ya jaune, tokolongola kiti ya jaune, totya bina podium wana grâce à Michel Kombe Aigle. So ezokota kuna, tozwa pena travail. Bon, après le 19 toyamba bongo prochaine émission. Faut ya pena na bamatosi, ozwi coin wana, ofandi na tabouret na bino, bia kotelema, micro ka olati, olati bombe, ozomixe, tosola. Willy Gabana, chambre de beauté. Ah, nayebi te quoi, nayebi te quoi. Merci, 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 merci na bato tu batali biso. Merci na opportunité mpe grâce nde bozosoutenir biso. Merci, esala biso suka na bien. Merci na bato tu ya Angola, Lwanda. Merci Roi Bilamba, une fois de plus DJ Gloire. Merci na bandeko tu. Merci na Fire Basket, merci na Michel Kombe Aigle mpona réalisation émission. Merci na Fire Basket, merci na Aris Chamu, merci na bandeko tu batali biso, Allegri ya Makaya. Galor Manganja, simple subi. Wilson Schengen, visa Schengen, Junior Elala. Merci na bandeko tu, tokutani mbala ya nsima.